Ya visa. Aye pa la pa pamba. Ayela nini? Tosunga na ndenge nini biso kuna tozwi te biso tosenga bato ya poto. Tosunga ndenge nini? Bozosunga ye te po bozosunga mpe mwana visa te. Ah, bobengaka ye te na basene ayaka mpe bopesaka ye. Sila tourne se ye, a tourne pas Sila, Sila azwi mbongo apesi ye mbongo. Sila azwi abakiseli mwa quelque chose soki 20 dollars likolo soki abi oyo oh, pesa mwana na biso, lesunga mwana na biso kuna. Asunga mwana visa, ke pesa mwana visa, ye alelaka mwana visa. Vérité tokobomba yango te, vérité c'est mieux baboma yo mpona vérité. Eh, parce que vérité na yo wana so babomi yo mpona yango omonaka etika na minoko ya bato. Mais naka déjà passer na wana teyaka bango te. Nateyaka déjà bacollègue na ngai batambola bien, batika kolingana na mbebo, tolingana na mitema. Avant te mpe nakoyeba otonga yo babi yo kutuna nani bozokana te, oyo aza na tiriki nani masano nani leketu bozokana te. Nakolata mpe moko baacteur comédien bakolingana lokola bolingani te, tous les manifestations nakolata te, uniforme nakolata te. Toti koyelo soki sila kwei awa to peshaka kwei to nini na kwei awa baketana te, baketana make bolingo eza te. Na morgue toyi na cinquantenaire, Barcelone azolela azobaluka na mabele, bato ya théâtre bafille baye ebele ebele bantoure Barcelone ebele baotombola ye simba parce que bangi na besoin caméra mona bango. Vérité na ngai ezalaka moko, d'accord osala eloko bapesa nga te, d'accord osala eloko bapesa nga te, apesa nga nini? Bafrançais babla virgule bapoint eza bavirgule mosusu eleka nango, bafrançais eleki nango kaka virgule eza te, point eza te. Sila kuti koloba te championne na otema na émission yango batrophée mosusu ya lokuta bo nde mpe sila mpe baloba te ebele mpo nde patisa chaîne na ye mpe nde mpe chaîne ezomata bato bakoma baoyine makasi mpe naomona balingana batika badistraction wana. Soki olandeli bongo na bato ya théâtre baza na se, babengaka bango na se mpo basala desole, bapanza bango kindoki, motema mabe, bolingo eza te. Merci, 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 merci na babone nyonso tu ya Nouska TV officiel ba oyo tu balingaka Rémi Kovodor, ba mama, ba papa, ba yaya na baleki na ba bébé ya mikie ba message ya na Kovodor, balingaka mpe kotala émission ya Kovodor mpo bayebi ke Kovodor alobaka bosolo. Kovodor azalaka mpena clair na mutu nyonso tu. Merci beaucoup na Maradona Miss Motema ya Nanusa Miss, en tout cas Maradona Miss Motema ya Nanusa Miss, napesi yo mbote esika ozali. Nabosani te Ken Monsengo, papa social, l'homme à Mercedes na États-Unis d'Amérique. Ken Monsengo, hein, garçon atambolaka kaka na ba nouveauté ya ba Mercedes. Nabosani te vieux Kento Nzulukable azozonga kaka bébé. Hein, vieux Kento babi te wana na poso wana ozozonga kaka bébé. Merci beaucoup na Emani Mambo, Emani Mambo balobi pesa makambo producteur monene nde wana. Tala pena bandaki na ba musicien, bandaki na ba Fally, ba Ferre, bato boye, mais akiti pe na ba comédien. Emani Mambo napesi yo mbote esika ozali, nabosani te Yawe Mabanza elamba na elamba balobi soki omoni Kovodor basket ya kitoko, Lacoste ya kitoko, lunette ya kitoko, en tout cas Yawe Mabanza elamba na elamba parti ya Turquie ezolatisa Rémi Kovodor. Ah, boutique na nga kaka Turquie. Bino boganga na bino Paris aux États-Unis, mais Kovodor Turquie de latisaka ye. Yawe Mabanza napesi yo mbote, Joël Muyaya na Paris, Bénédicte Muyaya na Paris. En tout cas napesi famille Muyaya nyonso tu mbote na baye nyonso tu balingaka Rémi Kovodor. Lelo na plateau na nga naza na moto alobaka pe bien, moto pasolaka pe bien, oyo pa respectaka pe bato. Mais lelo oyo naza na danger na ye, naza na kobanga na ye, azomela whisky moko awa. Non, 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 nayebi te soki akoloba nini na lelo na émission ya lelo. Christian vimbisa plateau bamoni invité na ngai lelo, nayebi ke balingaka ye mpe mingi, ntango bamoni ye basepeli mbala moko. Ibutu. Mutu mabe oyo nayambi lelo, boni Ibutu? Ouais, kimi ezali Nzambe osala makambo na ye. Nzambe osala makambo na ye. Nzambe osala makambo na ye, tozali na butu. Ntongo etani, donc topesi kaka Nzambe merci. Kimi eza nango? Merci oloba. Kimi ezali. Merci beaucoup bato tout balandaka Rémi Kovodor, boyebi ke oyo ezalaka kisongisonga 2020. Mais yo bisinga polémique eza te na émission. Te, kisongisonga 2020 eza ke na otuna yo makambo elekaki na 2020. Ah. Bisinga no polémique eza te na émission. Nga mpe nasala polémique te, tosalaka émission. Nga mpe nabi polémique te, nga bi kisongisongi nasalaka po tout omoni ntango naoloba boye. Babone na nga tout. Bato tout balandaka Rémi Kovodor, bayebi ke na émission ezalaka kisongisonga 2020. D'accord. Ibutu beta so 2020 eleki ndeni. 2020 eleki bien, 2020 eleki bien vraiment, en tout cas eza année moko elekaki bien. Nzambe ya Lola a visitaki ngai. OK. Nyonso vraiment na mosala na ngai elekaki bien malgré ba baproblème mike mike ezangaka te. Bref, sur 100%, donc toloba ba 51% ezalaki bien. Oui. 51% ezalaki bien. Nzambe asalaki makambo na ye. Nzambe asalaki makambo na ye na 2020. 2020 eleki bien. Ya mabe mpe ezalaki, mais mingi ezalaki malamu. 2020 mpe tomonaki ba corona, 2020 mpe tomonaki boperdaki mpe bacomédie oyo baza ya minene. Voilà, nalobi ke mabe mpe ezalaki, ya malamu mpe ezalaki. Mais ngai nabi ya malamu parce que Nzambe abateli ngai ti oyo nazali. Nzambe apesaki ngai mosala na ngai elekaki bien, nazwi accident moko te na vie na ngai, eloko moko te. Donc Nzambe mpenza aprotege ngai, yango na bino ke 2020 elekaki bien. Batournage ezalaki mpe ebele, tellement ebele. Donc na travaillaki trop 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 trop. Donc 2020 elekaki bien mpo na ngai. Elekaki bien. Na 2020 ape babengaki oyo basongisongi, babi butu mpona nini ozalaka songisongi boye, butu mpona nini olobaka mpe vérité boye, mais nyonso toala elekaki kaka bien. Elekaki kaka bien parce que vérité tokobomba yango te. Vérité, c'est mieux baboma yo mpona vérité. Parce que vérité na yo wana, so babomi yo mpona yango, omonaka etika na minoko ya bato. Ke motu wana akufaka mpo azalaka koloba vérité. Nzambe aloba, donc témoignage na ye ezalaki bien. Bayina ngai, baloba wana koloba, mais soki mabe ezali naloba, parce que ngai mpe soki mabe eza, bato mpe balobaka mpe na ngai ti ayi butu kutu asali boye, ayi butu asali boye. Omoni, soki malamu ezali, tokontinue kaka koloba malamu, parce que soki vérité yaka te, soki bapasteur bati koteya, bamusulman mpe na bati koteya, bacatholique bati koteya, bakimbangisi bati koteya, parce que bazoba malamu, bazoba vérité. Loka bango balobaka baeglise ezali ezoteya vérité. Donc na ngai mpe nakoti na lire na koteya kaka vérité, na kopekisa mabe. Mais naka déjà pasteur na bango, nateyaka bango ti nateyaka déjà bacollègue na ngai batambola bien, batika kolingana na mbebo, tolingana na mitema. Omoni te, yo moko oyebi ke bolingana na mbebo. Kasi yo nayebi si yo mingi ezalaka bazali banda so baloba bongo, tokondanaka bango même te ke yo moko na plateau alobi ke seke bolinganaka na mbebo. Tolinganaka na mbebo. Biso bato ya théâtre, la plupart tolingaka na mbebo. Bao balingi balinga mpe na mwa 2 3 personnes bazali na bolingo ya solo mpe baza na bango, mais la plupart tolingaka na bolingo te. Omoni, avant te mpe nakoyeba otonga yo babi yo kutuna nani bozokana te, oyo aza na tiriki nani masano nani leketu bozokana te en plein tournage. Omoni sikoyo, voilà, omoni sikoyo ya tete nga bia. Mais mpo na nini bozalaka boye, bolingaka toujours koséparer bato oyo bazokana te boye na boye? Leketu panda, napesi yo mbote na Turquie. Oyokana bino boyano bien. Mais towela nini kai? Ana Turquie, ya Turquie te, ngai nayebi tuni te, parce que namonaki vidéo moko abike non, ici c'est Paris, babi c'était Paris te, eza Turquie. Merci beaucoup Ibutu. Tozonga na sujet na biso ya lelo. 2020 wana, Ibutu, bofingamaki mpe trop bino bacomédien. Tofingami trop. Kolingaka mibali basi, bino mibali bolingaka basi ya bato, mibali kuna bazolingaka bafi na bino. Sikoyo toyebi nanu te, bino na bino mo mpe kolingana ezalaka makasi na mosala yango. Mibala ya Kisasa baolinga basi ya bato. Bino boyolingaka basi ya bato poto ya mabala. Mabe te, kolingana eza mabe te. Mwasi ya motu nde eza mabe. Kolinga mwasi ya poto to mwasi ya poto alingi mobali ya Kisasa eza mabe te. Mabe ezalaka nde mobali ya Kisasa alingi mwasi ya bato ya poto, ya mobali na ye aza na poto. Boyebi ke fiango aza marié, mais ozoluka okotisa motu, oyebi ke mo motuka ekozala, mbongo ndako fin du mois ekozala. Te, wana te, tozwa balare ti bozanga mbongo, tozanga mbongo te. Bato bapesaka biso, bakabelaka biso, bato balingaka biso na mosala tosalaka, basungaka biso, bayali mpe na bulu na biso tosalaka o mwa mokie tovivaka nango ezali. Mais te, faut olinga mwasi ya motu, eza kitoko te. Nayebi te, nga nayebi te acteur ani alinga mwasi ya motu. Mpona mwana nga mpe te, acteur mwa théâtre alingi mwasi ya motu moko na poto kuna. Bino bino moko mpe elekaka nango. Biso na biso, misu balingaka bango na bango. Nga alingaka te basa théâtre te. Nakokenda bango poani napasuka motu. Balinga mbongo ndenge wana, ngai nabima mwasi théâtre te. Ya solo. Nalinga na mwasi te ke. Soki nabimisi photo moko boye, natie ya mwasi ya théâtre oyo obima na ye, mpo ndenge ozowanga na Aza te. Même otanga na préféré otanga kombo, aza te. Ibutu. Na jure ke na jure yango, aza te. Merci beaucoup Ibutu. Otangi te. Aza te te, naboyi na nga kotanga mpo yo nga na permettre yo te. Lokola yo oyebi, nga na permettre otanga mwasi ya théâtre oyo nga na bima na ye, nga na permettre yo. Merci beaucoup. Kolinga linga bino na bino moko. Ah, Bolingo eza esu te po ani. Moni. Kande yo olobi kende batongaki. Soki Ipole Mokendimbe alobi yango. Te, nalekisi yango. Alekisi yango. Nalekisi yango. Bino na bino moko bolingana eza te, balobi kotongana. Yango Kotongana bopesaka bato ya ezali, pont. biso na Bato ya biso libanda kotongana. pont lelo mpe bazwaka occasion ya kolobaka Biso na na biso bino. kotongana eza makasi. Bolingo eza te. Bolingo eza te parce que ntango namoni Coquette auto kozwa problème mo awa. Oui. Coquette azwi problème na ye abengi nga na telefone. Papa, ta likambo eza boye eza boye. Parce que abengi nga na telefone. Oui. Moni namonaka ye kute rare peut-être na bato kuna tokuta na ye. Alo papa oyo na likambo oyo ta likambo nazoyoka makambo moko boye boye yaka tosola nano. Aye tokutani na ye nayebisi ye problème eza nini, tala boye tala boye tala boye tala boye tala boye tala boye. Oh. Pourquoi abengi ye ngai atake papa na ye? Nayebisi ye sala boye zonga boye sala boye sala boye sala boye, mais en condition ke likambo oyo ozobisa nga ezala ya solo. Oui. Parce que eza biloko ya bato, motoki ya bato, nzoto pasi ya motu o te na juré, conférence kosala ona kosala. Ok, d'accord. Mpona ozo insista bi te fo nasala. Ekomi 2 jours avant conférence, nabengi na téléphone. Okotika yango makambo yango te parce que namoni on dirait makambo yango. Ah, alobi na nga jamais. Fo nasala conférence wana parce que fo na éclaircir bato. Nakolinga te personnalité na ngai ebeba jamais. Il faut nasala yango, bandima nga ou bandima nga te, mais nakosala yango. D'accord, osalaka sikoyo nini? Bakamaradi ya Coquette so yaki émission ya polémique te, ndenge natanga bakomoka lelo ngo koyoka matoi na yo. Bakamarade ya Coquette baliaka na ye, bamelaka na ye, basekaka na ye, totournaka na bango, bazoya mpa na ngai. E bongo sikoyo, en tout cas ya champion, en tout cas Coquette mpe susu mpena mwana mpena, pourquoi asala eloko ya ndenge wana? Moko otanga mpe kombo eza mabe te. Eh, kotanga kombo po lelo oyo. Non, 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 eza émission ekobisanga polémique. Moi, je nga lingaka polémique te, nalingaka koloba, mais eloko oyo yango c'est bon, totika. Nga natuni ye, oh, mais na yo mpe ozoloba nga likambo oyo. Bilamba Coquette mwana aza nango. Oyebi te, hein? Oyebi bilamba mwana wana aza nango, ntango mosusu ya yo otelema te. Jour ya Dacosta, Dacosta ezalaki jour ya émission asalaki ya émission na ye babezo wana. Fille mosusu ayepa na ngai. Ah, ya Jean Pichu bien habillé, ça va. Oh, bilamba ya mama nani oyo te? Mama, c'est mama mère wana. Mama Mélanie. Mama Mélanie te. Ola nanga bien. Camarade d'ailleurs. Camarade ya Coquette. Oh, bilamba mama Mélanie te. Na bisi ninga buzoba te. Oyo tozoloba ne bongo na miso ya bato bavandi, ah, tozolia, tozomela. Mpoka mwa mosuni wana ekangami ya moke, okosa oza na terrasse. Terrasse yango kaka mwa mosuni ya moke wana, nkoi moke okotisi awa, omeli boye, etie mwa vertige boye, na cure-dent, ngungu, na ozoloba, ozotokoto na mino, ongo otanga kwa moninga na yo, kasi aza camarade na yo te. Deuxième personne. Troisième personne. Bana basi ya na otangelo, na tournage. Eh, ya champion. En tout cas, champion bino bela. Eh, yo soki bilamba mama Mélanie te. Eh, camarade, ba camarade ya Coquette. Na sike mokolo na komona osola bango pena ko, bosola bino na pekisi na nga muta bango te. Mais yo, donc, na, donc, makambo na, donc, tina moko te, donc, donc, ba, oh, ya champion, ya champion, tosala, ya champion, Mais tosala oyebisa ye idée, mpe kombo bato yango koya koza ayebi mwa bango, ayebi bango, nayebisa ye, un tel, un tel, un tel. 3 personnes, 3 filles. Bana basi ba camarade ba ndeko na ye, ba baliaka na ye, ba melaka na ye. Tala motema mabe ya mokili ndenge ezalaka. Bosali moninga na bo, botake ngai, nasi bo, mutu bozobisa bo te eza ngai. Na oyebisa ye ke bino boloba, na, ye inter aloba na ngai, na, na oyebisa ye. Pe na yebisa ye. Yango bamona nga mabe. Bolie na mutu, bomelaka na mutu, mais ntango likambo ekweli ye, fallait bo soutenir mutu. Tala, soki ba, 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 ba Kofi, ba Wera, ba JB, bamonaka makambo wa. Mais je mona ok te, Wera moni JB boye, eh, mokolo, eleli, ba, ba, mokoto na foke ezongisa sapatu wana. Asala mabe, asala malamu. Oui. Mama mise le kaka, sui. Elekaka kaka kimia. Mais ya bato ya théâtre, omona moninga ake azokende kutu kobenga moninga, kokende kofunda kutu na ndenge akusu, bazobenga na bazobenga mama kotika ye te, mama kotika ye te. Omoni nde Nzambe asalaka. Nzoka mwana mpasi na bimisi yango abitata abupi aboya kozwa, c'est fini, esili. Lelo osali moninga ndenge wana, otongi moninga, opandi moninga, bongo lobi ya yo ekwei na mbebo ayibutu sikoyo. Merci beaucoup. Ibutu, péter le plomb nanu. Tinti. Eh. Merci beaucoup na ba maman na nga nde bozangisa ngai te. En tout cas, esalaka bien ntango tozomelaka boye, esalaka bien ambiance boye. Toza na Ibutu. Kande nayebisaki bino kovodo awa na émission na biso ezalaka ke ntango omela mpe boyaka etali Ibutu akende kuna na émission azalaki komela. Ezalaka kisongisonga 2020. Toyaka te ke mpona kombwa bato, toyaka te mpo toloba mabe ya motu, toyaka te mpo tobanda kotongaka, tosalaka boye. Nono, bongo ezalaka mabe. Toyaka nde awa totuna motu 2020 alekisaki yango ndenge nini. Lokola Ibutu ndenge alobi alekisaki 2020 na ye. Ibutu, tozonga mpe mwa nsima ndambo. Pardon, na maloba na ngai, balobaka bamonaka ngai motu mabe. Pauvre Dadi Dikambala atikaki biso awa te, atiki biso bato bas'organiser, batie boye, tokende kotia pierre tombale. Eke mpe esalami, bagabriel, bapapa Alain, bato basalaki, babelvi basali organisation na bango kitoko. Pierre tombale esalini, etiami na koti, baimage ezali, nayebi koluka yango. Soki otiango eza bien na koti place oyo. Après tokutana inde 3 na ye, navandi boye, baservi nga mosusu bakoma oya wana. Ibutu, bolati uniforme te, toye pembe pembe. Ibutu, olati pembe te mpo ya nini? Pembe te mpo ya nini? Bango pembe pembe elakisi, elakisi nini? Oyo te, elakisi bolingo. Pembe eza bolingo. Bolingo nini pembe? Motema motu fo ezala ouverte. Donc bozolela bolingo moko quoi, pembe yango wana. Na émission osaki interview libanda, nayesi bango ngabi nakolata pembe te, nakolata pembe moko baacteur comédien bakolingana lokola bolingani te. Tous les manifestations nakolata te, uniforme nakolata te. Oh. Wana eza décision na yo par Nalobi na yo ke non, ezali ngai nazoloba bango par rapport ya amour, non ya kozanga bauniforme. Ngo ezalaka combien? Yo oyebi ti zando eza nango awa, ezalaka combien? Soki batolata bila bauniforme combien? Ba 10 000 francs, soki même pas 10 $. Bolingani te, bozolata uniforme mo eza identique te. Bolati uniforme, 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 ça veut dire quoi? Ezali kolakisa symbole ya amour d'abord. Uniforme eza bolingo. Bino nyonso bolati eloko moko, boza mutu moko, boyokolela mutu moko, boyokanisa mawa ya mutu moko. Mais neti bongo abi, omoni ndenge événement oyo esalami, tobeteli bango maboko. Eza initiative moko kitoko parce que bandeko batika biso, tokoboya yango te, faut toencourage yango. Mais nayebisi journaliste ngabi, omoni, à part événement oyo nde esami lelo oyo, zela lobi omona makambo ebima. Aseki ngai, ngabi oseki ngai, d'accord, zela omona. Toyebani lobi nango, quelques jours après, bana Lemba basali mpo na pululu, tosala pierre tombale ya pululu. Ozo comprendre? Tosala pierre tombale ya pululu. Bato misusu bakoyi oh, fallait bozala organisation, organisation wana bozongisa yango kaka Gabriel, bapapa Alain, bapapa Johnny, boye na boye boye ndenge bino osali ya bino kuna. Mayonnaise mpe abiton, ngai nazali responsable ya événement oyo. Nakutana ya mayo, mayo abike non te, père naosala yango parce que omoni esalamaki. Bon, tulu mpe amasa na biso, tokotika boye te, faut tosoutenir ye. Et pardon, pardon, faut totia pierre tombale, faut tosalela bato nyonso. Ngabi eza mpe idée malamu, eza idée mabe te. Bato basalaki ya liboso na ba WhatsApp, balongo elongoli bango comme so akotika, bakotisi ye mayonnaise, akotisi ye mona alongwe, bakotisi ye kuna alongwe, bakotisi ngai mpe ngai mo beso nalongwe. Yo moko olongwe na kati ya groupe. Sikoyo tunanga mpo na nini? Bolingo eza te. Nakokota mokolo bolingo bacomédie esala nini, ezala bokotisa ngai mpona tia cotisation. Oui, nakobe ah nana mbongo te, tovanda émission wati, bato bafanatique na bazoyoka ti cotisation c'est combien? C'est 20 $. So nanga mbongo te, fanatique mosusu akobenga yo mpe so émission esi, bafanatique na balingaka ngai, bakobenga yo, batindeli yo mbongo, yo ozwi, oki opesa kuna. Topesi mpo na contribution, contribution oui, mais Tokota na groupe moko WhatsApp, omoni boye, eh, eh, tosala boye, tozonga boye, uniforme boye, uniforme te. Ntango yo ozwa mbongo wana, obengi mayonnaise yo moko, pesi contribution na nga. Fanatique na baotika nga te, mosusu bano ayibu toza na mbongo kotia te. D'accord, ba fanatique bakopesa mbongo, balinga nga ayibu tu fanatique moko atindaki yo 20 dollars, atindaki ya merci, pesa mayonnaise mpona contribution ya Pierre Tombale ya masa na ngai Chico Pululu, masa na ngai, masa na ngai ti so masa na ngai, masa na ngai toki ba Chico Pululu, ba Fache Kalombo ensemble, comprendre? Oui. Bolingo efe kota entre biso na biso, bolingo tozala bomoko, likambo ezwi moninga tolata yango ekóma ya biso. Un peu de un peu de rêve. Ah, merci, merci. Boyoki mpena, boyoki Ibutu ye alobaka na ye mpena. Ibutu alobaka na ye, so tobi alobaka, alobaka na ye. Ibutu, lelo mpe tokomomona ke bon, esengi kaka tolobela yango mpo baa bandeko tozalaka na bango. Lelo tomonaki Peshanga aza wana, tomoni Sila Bisalu, tomoni Dinana. Problème ke oyo boyokani eza te na bino na bino moko. Eloko ezopela moto lelo oyo boye, so otali na bachaîne na bamaminiature, eloko ezopela moto lelo mpe tomonaki ke ndeko na biso lisusu leki ya visa aleki mpe alobi ke mwasi ya Madilu oyo confirme oyo bino boyebi ye azopela na minute oyo aza na succès boye boye na boye na boye na boye. Tomonaki bilongi ya foto batiaki ya Sila Bekam. Likambo yango eya nini na bino na bino moko na bacomédien? Mpo lelo kino ezokɔta Sila Exil Peshanga na Dinana. Makambo nyonso ezosalama wana ezaka bozongisaka kaka raison yango. Fo nasala association, fo nasala association moko boye. Ah, Yesu mawa, sali bato ya mokili, bato balingani te. C'est vrai, ya solo mpe entre guillemets nayebisaki bato ke non, bolingo ezozala te lelo. Sila, Dinana, koto Peshanga, ah, bazoyokana te. Bokoyokana te mpo na nini yango? Kasi bokoyokana te mpona omoni moto ka Bellevie, Bellevie Kandi. Oui. La patronne. Ah. Mwana mwasi wana, soki olobi oyo olobaki, Tayemba balobaka bolamu soki ya olobi mpe mutu. oyo olobaki, bolamu ya moto epolaka te. Bellevie wana, soki azalaka motema mabe, eh? Soki Bellevie azalaka lokola bato misusu ya bafilme, bana basi mosusu ya théâtre, soki Bellevie azalaka lokola bango, mais ntango mosusu babiso oyo to bato misusu base retrouva mpe na vie te. Bellevie aza mwana moke, akoza mwana moke mokolo, parce que bon, aza na baresponsabilité na ye, donc ça veut dire ça akoli. Mais azali motu oyo aza na motema moko ondima te. Tunga kuta omona oyo mal à la tête, donc napesa ye nde motu mpasi. Mais ayebi façon nini avanda na ngai, ayebi façon na maîtrise ya ngai, ayebi keno ayebi butu fona kende boye, nazonga, akipaka te. Mama moko, Nzambe apambola ye mpe azali Bellevie Kandi, aza na bolingo moko, aza na souci ya tout le monde. Tala, mutu nyonso asalaka théâtre o ngai boye, mutu mosusu mona tie cravate boye boye, aye na tournage boye, bon, tu vois, donc moi je vais jouer ce ayebi ke Bellevie aza mutu oyo aza na motema moko par rapport ya bandeko mosusu ya basi, ndeti moto okoyo asila, moto okola Peshanga, Dinana. Owela nini ntango bandemamo na bino kuna? Soki ndenge nini wana bato bayebi te, ekomi sikoyo oyo asali boye polémique boye. Mais boza famille, boza famille. Likambo yango mosala mpasi, bafani mpe bango mokotela. Bozali famille. Bazokotela fani ya Peshanga, bazokotela Peshanga, fani ya Dinana. Ah, bakokotela kota bango wana, bakokota bango mpo bapanza bango, batia désordre entre bango. Sila azali ndeko na nga mwasi, ase respectaka, atambolaka ndenge oyo atambolaka. Peshanga aza ndeko na nga mwasi, nayebani lelo te. Esi Peshanga Black Line ayebi, ayebi ntina kwani, me ayebi, ayebi ndenge atambolaka, se respectaka. Dina na mpe aza ndeko na ngai, ayebi ndenge ase respecte. Mais pourquoi bato bazotia bakisongisongi, babengi oyo fanatique awa akoteli oyo fanatique awa to tikoyelo? Soki Sila kwei awa to Peshaka kwei to Dina kwei awa, baketana te, baketana make bolingo eza te. Bolingo eza te. Bo bolingo ezalaka te, bolingo ezalaka te. Malgré bolingo eza te, mais bakotala quand même moninga azwi problème. Ozo comprendre? Mais ibu to comprendre. Tala, la seule mutu, la seule non non ba ndenge nini? Biso oyo to ba loyenge. Oyo alobaki akoti ba ngai nazongisele naleki na émission nazongisele boye. Tala, omoni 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 mama Olive Lembe Kabila. Mama wana azoluka azosala effort asangisa biso, akangisa biso, tokoma bomoko. Azoteya, azo mama nateyaka afandi ti bato, azoteya bino, apesi bino conseil mpona kochanger mpo botambola na mosala na bino ya art, bolingana, bozala bomoko, bozala ensemble. À chaque fois so boke ti bakendaka bongo, mare amona azoloba bolingana, bozala bomoko, boye te kisongisongi, botika, bozala boye, parce que ozo comprendre moto alingi bato. Mama kutu oyo azaki non mama ya bana, mais azopesa bino conseil. Mais bino moko bato yango bosaka théâtre, mosala yango bosaka bino moko, entre bino moko bolingani te. Mais mingi babi Ibutu yo mpo panzaka mpo dernièrement so totali nayebi te. Christian, élément oyo interview Ibutu asalaki na matanga ba Barcelone eza wana, eza te, ezali mpo tozwa yango na telefone comme ça ke tozongisa partie oyo na matanga Barcelone. Yebi makambo olobaki te ntango baosala ba interview, obi bato oyo basimbi, omoni yo moko. Basimbi nini? Bato basimbi nani? Bato basimbi matanga. Barcelone na matanga. Te, nabaki bato oyo omoni bacameraman nde balandi, balandi baimage nde Barcelone azolela papa na ye akufi. Ntango mpe akufi, jour ya enterrement na morgue, toki na cinquantenaire, Barcelone azolela, azobaluka na mabele. Bato ya théâtre, bafille baye ebele ebele, baentouré Barcelone ebele, baotombola ye simba, parce que bangi na besoin caméra mona bango, afilme bango nde bazolela: toleli na moninga, toleli na moninga boye, tala boye. Mais balingi Barcelone te, balingi nde caméra oyo bacameraman oyo batondi ebele. Ah, papa, balingaki Barcelone te. Oyo moninga Barcelone mawa, moninga azobaluka boye na mabele te. Mosu azotombola Barcelone boye, aotala caméra so ozozwa ye, parce que nasala basonga bi après enterrement oyo boyoka makambo esala nini ekobima. Batongaki mpe kaka Barcelone yango te, azwaki mbongo bacotisation te, azolela bongo mpo nini? Na matanga kuna nike te, azwaki mbongo ya cotisation, azolela nini? Bazalaka na ndenge wana. Moninga akufeli papa mpe na enterrement wana, nabaki ndenge akufeli papa boye, est ce que lelo oyo Barcelone jusque là na bandi tournage te? Mpo nga namoni te so asa abandaki. Abandaki. Abandaki atourné. Atourné, hein? D'accord. Est ce que bato, est ce que bato ba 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 bakende kotala ye après liwa, après enterrement papa? Non, parce que alakini atozalaka batemps eloko ya poto te, okutana mona nzela boye. Non, je sais pas, je nake na Paris 13e, o nake na Paris 40e. Oh non, je suis ici à Paris 23e. Ah, tokutanaka heure nyonso et po poto mbangu mbangu. Oh monsieur, non non, je vais ici à Paris 76 70e. Ah, eza tokutana Victoire na omona yo, Matonge namoni yo, Yolo namoni yo, Kapela, tout naza na yo. Est ce que bazongela so moninga mpona kofortifie ye? Papa akufi, masa azala calme, omoni aseleki nango. Ah, kona biloko soki moto akufi, akufi na ye, c'est fini, esili nango. Bapesi mwa courage wana, est ce que basalaki yango susu? Basalaki yango te polike, motema mabe ezali. Barcelone atindi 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 cameraman na ye nani oyo pecho nani batravaille na ye boye nani pecho akomoni ya nani? Lalu. Lalu, kende na événement ya Dacosta, ofilme, ozwa mwa image comme ça. To bande tosala boye, bake bate boye wana, Lalu na atindi ya Barcelone, bayibi Lalu téléphone mpo azwa image te. Toluki téléphone, non, eza ekota ba Barcelone. Na yo oyaki mpe wana, babi mpe oyaki témoin mo basimbisaki yo touche. Tozomona bacommentaire bazobaki Ibutu yo kobunda na yo na Dakosa ye makambo solo. Comment bomemi so bato yango na makambo mabezi bomoi teke bozosakana na bafan yango mpe ya bino? Non, osaka bafan nini? Bafanatique barespectaka bango te. Okosaka na bango, tosaka bango nini? Bango baotala yo Ibutu afandi, baza mpiaka, bafandi, batindeli mo eloko lie. Soki nake kosala, nake komanke respect na bato ya ndenge wana, non. Vérité na ngai ezalaka moko: Dakosala eloko bapesa nga te, dakosala eloko bapesa nga te. Apesanga nini? Bafrançais blabla, virgule, bapoint eza, bavirgule mosusu eleka nango. Bafrançais eleki nango kaka virgule eza te, point eza te. Apesanga eza nayebi likambo oyo réalité non, ezalaki nango base, parce que toza baartiste, prière à chaque fois. Yo bosalaki yango ti soki yo yo owangani, otunangaki na Ibutu, balobi nde ye mpe alobaki na yo ti balobaki mpe na yo, ndo filimaki, otiaki biloko to wana ezalaki mpe ya solo. Merci beaucoup, Christian. Tokende na moment na biso, bato tu bazela yango, bato nyonso. Nakosala nini? Apesaka, apesaka nini? Ata ye moko. Apesa nini? Apesaka nini? Maopesa yo ti. Nini yango akopesaka? Mbongo bapesi yo. Mbongo yango combien? Aposo moto apesi ata 50 $ pamba, apesi yo. 50 $ nde tomeli kutu nkoi moko mona émission yango na jour ya événement. Merci beaucoup. Tozonga na ye, tozonga na ye. Toyebi mpe te soki bozalaka na mwasi fixe te na théâtre mpe kotoyebi bozalaka na mwasi te. Soki liputa oyo tozopesa, opia nani kasi? Opia liputa. Po cadeau na biso ezalaka yango wana. Sikoyo ndenge eza boye, demi super, demi super mpena boye. Ibuto, sikoyo ndenge eza boye, Napesa mwasi na nga ti naluka moyen bake etikela yango, batikela yango soit na babengaka nini. Yango osimba ti. Nayebi te soki eke na agence mpe eke na maboko ya motu ye mpo oketika yango oke na, nayebi te soki eza. Simba kasi boye. Simba, eza ya yo te. Ah, merci. Eza ya yo, Ibutu. Merci. Mwasi na cadeau poto bieka na Kinshasa. Obi. Oyo ezokende poto mpe ezozanga Kinshasa, ezokende Bakongo. Oyo soki eke poto, soki soki eza obi ya chance ke. Te, nabi ya chance te. Non, non, nabi ya chance te. Nabi na koluka moto ake kotikela yango. Lingala na ya clair, nakoluka moto ake etikela ye yango. Akozala awa, akozala na poto, akozala na Bakongo, akozala na Équateur, akozala na Mbandaka to na Brazzaville. Nga mpe nakoluka moto ake kotikela yango, mpo nga na tante lelo nakende so asisi anake tournage, nakoluka moto ake kotikela yango. Merci beaucoup, merci, merci baabonné nyonso to ya Nuska TV, bosabone kaka ndenge bosabonaka. En tout cas, toza mpena na Ibutu. Kutu boye eza ngambo. Toza na Ibutu, obi. Eya mosiko omoni ke boye déjà moni yango. Mare sa moni yango boye, donc bamare mpe baza ebele. Te, na oyo kuna kotuna Ibutu, namonaki oyo mpe namonaki. Nga aza na mwasi moko. Mpo nayebelaka na moko moko na banda bokabwana ye, nayebi te. Comment ye nani? Te, na otanga nkombo te na sikoyo. Nga nayebi na ngai. Yo mpo oyebi yo. Te, nayebi te. Soki oyebaki oyo, nga otanga nkombo lokola oyebi, oyebi ye te, obombi ti. Nga aza na mwasi te, na basi na mwasi moko, mwasi kitoko. So nayebisi yo, aza na olala. To continue, to continue. Merci beaucoup. Tozongisaka si awa. Mama mona aleli puta na ye, yango oyo koma teke okovo. Donc apesaka mpo azongisi mopanzi na ye, yango oyo akomisa, akomisa pena. Apesa kaka ti me yango na biso sa ndeni. Kovodo nga Yesu mawa asali bato. Mais bon, omona ye mokolo mobala kofana bala sikoyo, omoni mwasi na yo. Idée wana ezali pa na yo te. Te, fona bala na projet na ngai, ezaka projet age ekendaka kaka. Kovo mwana so abotomi lobi, akomi deuxième jour, akei te, akendaka kaka. Mais oza na bana, bayaya bazali? Nga na quatre enfants. Wa liboso aza akokisi 20 ans. Ah, kana kini. Wa liboso aza na université. Yo mwa Ibutu we nasekaka bango, aza na université. Osekaka banani? Nasekaka bato bairresponsable, bairresponsable bayebi oyo nosomba, afandi boye, ngai boye, afandi boye. Cette champagne pour monsieur Tintin. Eh, voilà, Tintin. Pouf, ah, Tintin. Ayibuta avandi nyota na panzi bango, bayebisi bango boza aventurier. Ayibuta alobaka to na tongo, mwana akomi gradué, bokanga ndoki. Ayibuta no distrait biso. Non, j'ai parlé avant. Moi bino. Ibutu. Ngai nayebisaka bango bavérité mpo bakomprenaka te. Il faut bato bachanger, il faut bolingo ezala. Sila Peshanga na Dinana. Dinana. La douceur. La douceur, comment la douceur? Dinana la douceur. Dinana la douceur, Mupesha, Black Lie, Exil Peshanga. Black Line. Pomba ya scène. Bozala kimia, boza bande. Boseki ndeni ntango nalobi kaka pomba ya scène, oseki. Oh non, oseka mpo ane ekanda. Xila azwaka kitoko bongo, mwasi kitoko, bois noir, propre, charismatique. Na Sila, Sila akuti koloba te, championne na otema na émission yango, batrophée mosusu ya lokuta. Sila championne, ajouaka bana ntongo ti poko. Fanatique ya Coquette yaki fanatique na ye. Eh. Ndenge oyebi ke Coquette ayaki fanatique na Kasi moi nga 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 na formé. Coquette. Mais pourquoi Sila aza misi sikoyo faut tourner Sila nde pomba ya scène apo yes X Black Light. Non, X ezalaka Black Light. Sila pomba ya scène. Voilà. Moi sikoyo nakoyi place yango Beckham. Bango tout baza ndeko na ngai. Balingana batika ba distraction. Lelo ndenge ozoyokaka ke moto ezopelaka entre bango. Moto soki conseil na kopesa bango, conseil na kopesa bango batika buzoba wana, baza mikolo. Batika buzoba wana, baza mikolo. Si c'est vrai baosala yango. Batika yango, ba mikolo parce que baza ba responsable, peshanga aza na charge na sima oyo. Il faut ezala ye po asunga charge wana. Nde mo pena dinana, nde mo pena pomba scène. Baza mikolo batika ba futilité wana, biloko ya mike mike ya pampamba wana, balingana bolingo ya solo. Bon nde pe sila pe baloba te mpe nde patisa chaîne na ye pe nde pe chaîne ezomata bato bakoma baoyine makasi mpe naomona namona nde baoyine trop mpona mascène ya chaîne nde ezomata bamisusu bazo na bana mibali sila oui na bana mibali lisusu basongi songi baza motema na mokili oyo ti jalousie wana sila pena sila nga soki nazelaka te baloba batika bango ntina suka ngai esaka bango ngabi ozo epwani kasi wana sere na yo ti oyoka te. Mais ce que bato babanga azomata na ye ntango azomata na ye bakokokima ngai ntango azomata na ye chaîne na ye ezomata Nzambe apamboli ye, c'est bon. Koto mpe peshanga mpe azokende na ndenge na ye charismatique na azojoue na ndenge na ye eti peshanga black line, c'est bon. Dina na mpe na kwe na ye osala sikoyo motema mpe bajalousie bokomi kota se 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 se. Soki olandeli bongo na bato ya théâtre baza na se, babengaka bango na se mpo basala desole bapanza bango kindoki motema mabe bolingo eza te. Asila amata, asila amata, osila amata, tozaki ba trophée awa ti sila ye boba azwi combien de trophée so tolobaka to sila azwi 11 trophée toyimi toyimi ngai mo nake nake na ndako datu na ngai non eleki veneme eleki boye bato baya bato kaka na quartier nde ezalaka sila azwi combien sila azwi 8 monusabi na nga e mokie soki nateli abi soki ngai alobaki mabe soki nazali na erreur yotuna moto mosuku na sila azwi combien 8 e fa azwango nyonso. Ozo comprendre yo mona bongo ah sila azwi ebele boye ndeni sila azwi kuna sila fa azwaki batrophée nyonso soki bato mosusu oye oye ozoki sikoyo na ndako soki na quartier na yo ovandaka kaka kote na yo bando so sikoyo azwi mokie. Donc polike ya moto grandeur ya motu na mosala oyo asalaka ozo comprendre ba Bellevue Kandi so Bellevue Kandi azwi trophée lelo boye oloba nini oloba nini ngai tasiko place ngai nakendaki soki ngai azwaki trophée ayi kutu trophée oyi na ngai trophée wana nangai dedi yango epa nani pa Nico Shege bato babaki yango te. Tala sikoyo bolingo wana nangai pesa ango aza na sale wana na dédie trophée na ngai epa Nico Shege. Siko tunanga pourquoi Nico Shege a contribué trop na carrière na ngai internationale. Nico Shege nayela ye mwana ngai ya mwasi nani Coquette ngai nayela ye Nico Shege ntango bandi kosala nzondo esika na ye epa Shege Shege ndenge otianga boye tiaka mpe mwana oyo Shege lokola aza lokola mwana mai ya compliqué ya compliqué Shege Shege nabondeli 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 ekosimba akoti mosusu omona mabe ke aya ntango akoma koka te na ntango yango parce que azali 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 marque. Oui, marque oyo bimisi azali azali marque et puis elle se défend bien aleki ba aleki bato aleki oyo tu oyo ntango akoma aleki bango tu bato mosusu aleki bango ozo comprendre. Donc aza marque na ngai bato bakoma te moto alobaka akoma te nalobaka par rapport ya marque omoni eko mama boti mwana azwi bebe na ye boye be akoli mwana ye akomi ministre tout mona akomi kosunga ye examen eza pa moto mosusu te mwana oyo omoni mwana oyo adakokima klasi mwana oyo omoni oyo nabeta ye bafimbo oyo atiki kolanda ye ti nzela nzela nakobeta bafimbo lelo oyo akomi ministre ese akoyeba sunga papa akoyeba sunga mama. La vie c'est comme ça. Yango nazalaka nazongaka toujours ezala te azongaka mpo alingaki kaka te nazongaka par rapport ya ya mosala oyo asalaka aza na vie na ye aza na famille na ye aza na mobali na ye aza na mobali na ye aza na vie na ye asambela yango Nzambe apambola ye akesu liboso vie na ye ke liboso nga mpe koto elokwa liputa yango eye nasala effort naluka na nakopesa mpe mwana ndenge asalaka kitoko. Napesa coquette. Nakopia te mpo ani? Nape mpo ani? Ya uta poto ayelanga nini? Napesa te. Eyebi batiseki ya elako eloko te, mais lapiki eza papa. Non, non, non. Ntango esi eleka, ye nde fa azongisela ngai. Nakopia nini? Auta poto na Barcelone, bapesaka ngai nini? Sangi eloko te. Koma no bafrançais ebele ebele. Namonaka ngai. Bafrançais ebele ebele. Bafrançais azongo na Champs Élysées oyo alobela ngai yango. Merci beaucoup, merci Bena, merci babone nyonso to ya Nushka TV kande na yebisaka bino. Émission nango ezalaka nango polémique te. Émission nango ezalaka ke omoni bien na yambi butu ba conseil mpo nayebi ke na émission oyo totaki kosala na Christian Shoga eya mpe na bamamo balinganga babengaki nga bayesanga kovodor ndenge oyo naomema Christian Shoga na mama Marie-Hélène, mais il faut doser, etala boye etala boye. En tout cas merci beaucoup bamama, nalingaka nde boye. Omoni mwa remarque moko ezali obenga en privé, en tout cas esalaka nga bien. Alelo tozali na biso na Ibutu. Boyoki oyo Ibutu alobi. Ibutu afingi na ye mutu te, Ibutu azali na problème na mutu te. Eza nde conseil oyo Ibutu apesi par rapport ya bacomédien ke tolinganaka te, tolinganaka te. Wana eza kovodor te, mais eza Yo kondima uniforme koyo azobala, koyo cameraman azobala. Samedi. Abala samedi. Uniforme na ye oyo batindaki petit mwa asomba ngo nani oyo petit oyo nani, azalaka trop na de la paix boye. Karine. Karine. Karine nani? Karine Karine ya Mado te. Te, Karine ya Mado te, Karine pala pe te. Karine pala pe te, mais Karine mosusu. Karine, Karine, ah, na bosani petit mwa. Ah, j'en veux trop pas Kevin. Botindi moto asomba ba uniforme. Ye na ba uniforme comme oh, uniforme ngo ya bien te, alie mbongo, bomotonga tonga mwana bato. Mais asombi na mbongo na ye moko, apesi yo uniforme, ye ozongiseli ye mbongo. Apesi yo uniforme, bongo panesa okenda oyo te, qualité ya bien te, mais mpona okenda kosomba te yo moko. Moninga asali aki zandu, zandu yango mpe nde zandu ezalaka tindika azonga boye, abundi te, asombi aye nango. Ekomi ntanga mbongo, bongo nyokola ngo atakoma ya ya champion koloba eloko te, ngai leki na mwasi, alika maloba te. Ta bandeko na ngai basi mambo osala ngai nasombi eloko mpenza bilamba ekongo toyelanga batindaki ngai na soni na bango nyonso. Bango bao te, o qualité o te, bango ba star qualité wana bango te. Qualité bango tango te. Bango bakona vini bauti wapi? Ota maputa balota kala utu maputa ya ya soki ndeni, ya soki ndeni. So moninga asombeli puta apesi no mpo osala ya juste uniforme bomi, bomi nde moko bino nyonso boprésente na fête ya moninga esili uniforme wana esili esili. Botonga mutu kaka mpo asombi uniforme mabe. Oyo ya bien te, oyo mais misu bazwi yango 2 3 personnes, 5 personnes, oyo te, oyo te, oyo te, oyo te. Merci beaucoup babone nyonso to ya Nushka TV ka nde toyesaka bino awa nde toyaka mosala. Toyaka te kofinga bato, toyaka te batonga na maloso, na maloso, botonga maloso. Ta age mayaka na komi nango, maître pa atika ye botonga maloso. Baotonga na maloso. Ya Jean biso tobi to continuer awa yo bisa ba vérité mosusu ebele ebele awa. Tonga maloso. Yo biso batonga maloso. Bazotonga maloso. Oh, mère wana komi mokolo asali trop na maître pa asali trop na ntango akomi nango age akomi nango wana aliaka ata moke asungaka bana ye. Oye mama loso akuti ndenge amoni ntango komo changer mikolo oyo seka soki mobali na poto. Mère wana aza mobali na poto. Akufa na akufa na scène to sala. Babe azwi mobali na poto. Motonga ye. Akomi mikolo akomi su kitoko awa. Ena bakomi kitoko mikolo a changer moi comme moi bien mais papa na ye liboso. Papa na ye liboso. Awa diet mutu abikisa de la paix, de la paix mutu azwi azongisa so na scène. C'est bien. Bon, bongo nde ezalaka bozwi moto akomaki asilaki déjà bozongisi ye amati ti esili mpo bo akomozwa mwa moke na ye ekomosunga famille na ye. Mabe eza te. Nde leki ya nani? Leki ya nani, ya nani, ya nani? Ya visa. Ya visa. Ah, ye bazolela pamba pamba. Ayelela nini? Abi bosungaka ye. Tosunge na ndenge biso kuna tozwi te, biso tosenga bato ya poto. Tosunge ndenge nini? Bozosunga ye te mpo bozosunga mpe mwana visa te. Bobengaka ye te na basene ayaka mpe bopesaka ye Sila tourne se ye, a tourne pas Sila, Sila azwi mbongo apesi ye mbongo. Sila azwi abakiseli mwa quelque chose soki 20 dollars likolo soki abi oyo opesa mwana na biso, lesunga mwana na biso kuna. Asunga mwana visa, ke pesa mwana visa, ye alelaka mwana visa. To basunge ndenge nini? E na ate na poto kuna confinement ezali ye. Tosenga na pasi hein. Tosenga na pasi. Osengi boyo non monsieur s'il vous plaît, il fait froid, il fait froid et puis la confinement à 18h je vais rentrer à la maison. So bano bonela mutu wana. Po ndima yo soki akende, ah te, ya wana ya monaka ya, ah te. Bato poto basalaka pardon. Na malili omoni moto abimi na blouson na ye akebwa, akepesa, aketilo mwa moke azwi na mbongo na ye ya pasi. Yo leki ya visa yo. Et puis a forcer à travailler mingi. A matia travail na ye. Comprendre comme yo te ndenge boye soki visa asalaki mabe balimbisa ye atia kombo ya visa na kati te. Atia koma visa na kati te. Otia koma visa na kati ndeni. Biso kenda pe concours mo boye visa akasa ngai. Asa kufa na ye molimo ne va na kimia pardon kotisa makambo mosusu. Oh. Yo milela yo moko otia koma visa na kati te. Visa asali nini? Visa asali carrière na ye, Nzambe azwi molimo na ye, ake na apema na kimia. Yo travailler ba tournage eza ebele. Pasila osalaki sila apesi yo mbongo mpe abakiseli yo quelque chose likolo epa Bellevue, Bellevue akabelaka ye. Hein? Mama ni mama de. Mama ni mama de. Eh, bolingo mama Olive azala nango yango mpe apesa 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 biso bana ye ti. Mpe azwi apesa biso bana ye soko na biso bana ye na mibali na basi Bellevue sikoyo akopi yango. Akopi ndenge mama azalaka na bolingo wana. Akoma kosunga ne bato. Ali bino tu wana me boyo kosongi songi eza na kati ba moto ezopelaka bozotonganaka. Ah te peli nango. Ata te peli ne bolonga bango moto asungaka bato Nzambe atikaka ye te. Hein? La main qui donne, c'est la main qui reçoit. Liboko epesaka, liboko ezwaka. Merci Pena, merci beaucoup, merci, merci, merci. Yo na ya okabeli osali ngani? Kabeli ngelo kote pa whisky opesi ngi to me pour émission. So émission te omisa tanso whisky na bete ya cher peta mosusu. Lipo opesi nga pona mosala ti. Transport. Opesi nga mbongo fibe na ngati lelo tuna. Na tuna te po bien ngate. Nabenga combien de fois? Combien de fois lokuta opesa ngai? Combien de fois bien ngai? Ibutu ya tel je te. Bino pe bato mabe. Na nini? Bino kaka bino bino botongana, bino pe bozwa empêchaka baninga na batournage, bino pe bayibutu wana kati. Bolingi kovodoka zonga nsima. Nde kovodoka liputa ezopesa mabwe mabe. Te to encourager yo. Malamu bolingi émission bokei bolobi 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 batie bino na polémique ya buzoba. Nde oza polémique na leketio. Merci beaucoup abonné nyonso to ya Nuska TV officiel bo s'abonner ka ndenge bosabonaka. Merci beaucoup na Ken Mosengo papa social. Merci beaucoup na Maradona Miss Motema ya Nanusa Miss na bosani te bien Kete Njulu câble koto kuna Emani Mambo Emani Mambo pesa makambo ozwa. Yawe mabandi elamba na elamba balobi garçon noir. Hein garçon akangi Turquie mobimba en tout cas napesi yo mbote esika ozali. Awa etialoka wana. Ah d'accord, ekoki c'est bon. Omoni siko micro ekoma siko epa na Ah bon. Oteya ba comédien opesa bango bolingo ndenge ezalaka soki osilisi liputa oyo opesi mbote na kolo nango po ayeba ke nga nde nakozwa liputa oyo ale so osilisi oke na bato bazosoutenir yo ale nga nde naza boye nazwi kaka yawu na ngai mais nakosenga kaka fana sista mpona kolo liputa bapesi oyo akanisi ngai na otunaka kombo ntango mosusu nakobosana Maradona miss oza awa ti ntango mosusu okodeplace te nazaka pembeni na D'accord. natikeli siko plateau oteya D'accord. bakomisa bango bolingo ndenge ezalaka T'inquiète. Après wana opesi mbote na mwasi na yo opesi mbote na bato oyo balingako mingi. Bon, merci beaucoup. Napesi merci beaucoup na Kovo d'Or en tout cas ya minga na émission. Naza na esengo makasi parce que tanaka pa Kovo d'Or nazala toujours na esengo mpenza. Nazala mpenza na esengo epa Kovo d'Or donc voilà quoi. Nasepelaka na ngai kaka mpo nazalaka mpenza kimia. Conseil ya liboso nde bapesi ngai ndenge émission ezokendele babi napesa conseil. Na bapesa conseil ya liboso epai ya Sila Beckham. Sila Beckham, ma grande sœur, nalinga yo trop, olingaka nga mpe mingi, osola nga me ibutu ibutu mwa toseki na biso etake bandeko. Oyebi mingi mama théâtre. Oyebi trop. Sila Beckham. Oyebi mingi mama théâtre. Donc oyebi pena mingi. Hein? Oyebi trop, oza lokola oza lokola oza lokola nakoloba na ba génération na yo. Oza Messi. Messi pena ko, moni Messi oya Barcelone. Nde ozali. Soki na mopanzi tomona bana Cristiano Ronaldo. Donc ça aventure te, Sila Beckham, mizwa pena Sila Beckham. Kota ba divers te. Nayebi oyebi mosala makasi ba niveau na yo eza ba ba Bellevue Kandi, oui nayebi te papa mono moto travaille ndenge na ye, mais ye asila ti yebi ka système. Ba Tilpe Shanga, Black Line, boza ebele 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 ebele. Botika makambo wana eza niveau na bino te. Eza penza ya niveau na bino te. Niveau wana eza trop mokie epa na bino. Donc laisse tomber. Eza trop mokie epa na bino. Bo changer, nalingi bino mingi ba théâtre bo teyama, bo changer, bo tika kindoki motema be jalousie ya koyinaka baninga. Toza famille. Koyina na eza mabe. Hein, lokuta bondoki, oke ba moninga bosona moninga bien, oke na sima mokongo après otonga. C'est pas bien. Boliaka na ye, bomelaka na ye, yango bapoison banini biloko mosusu renie na mokili oyo toyebi te ntina te, mpo moto ayaki kaka pembeni alingi na ye yo te. Eza, eza mawa mingi. Yango baka Yesu mawa asali bato na mokili, me bato balingani te, entre guillemets. Napesi sikoyo, tokomi ntango napesa bambote na bato na ngai balingaka nga mingi makasi. Mwasi aza liputa, liputa oyo ekokende epa mwasi na ngai. Napesi mwasi na ngai liputa oyo, ma femme que j'aime bien, eh? Elingako mingi ya bafrançais na yo, voilà quoi. Oyo, ça c'est pour toi, liputa oyo. Nayebi te na kosala nde nini. Eh. Bon, ekende liputa, ekende. Naza na temps aza te, fa liputa ekende, liputa ekokende epa mwasi na ngai alingaka mingi. Napesi yo mbote epa ozali, tu es tellement jolie, eh, parce que omoni ngai aza papa ya bajumeau, pardon, papa ya bajumelle. Donc eh, voilà, na bango ya vérité taka jumelle. Bon, nalobi boye, napesi mbote na bafanatike na ngai nyonso balingaka ngai, na bandeko na ngai, na bafanatike na bandeko na ngai nyonso, napesi bino mbote. Mbote ya liboso napesi yango epai ya Patrick Ifaso, l'inspecteur na kati ya Beauvais. Napesi yo mbote, Patrick Ifaso, inspecteur na kati ya Beauvais. Napesi yo bambote ebele, kimia likolo na yo. Donc na yo opesa susu bambote na ngai epai ya Nanataka, mama nde komoi nani, Inataka. Napesi bino bambote à partir ya Paris, ya France, hein? Ya Paris, napesi bino bambote place bozali. En tout cas, Nzambe alola mona bino epai bozali, et surtout mama na ye Inataka, mama Ina, mama Inataka. Naza awa direct ya émission ya Kovodor. Napesi yo mbote, yo na mwana yo. Donc bozala bien, Nzambe alola mona bino ebele. Napesi lisusu mbote epai ya Fa de Gaulle Mata de Bundes na Allemagne, napesi ye mbote. Et en plus nakopesa mbote epai ya mama Nanu Mata, Nanu Mata na Bundes, napesi yo mbote epai ozali. Mbote na ngai lisusu epai ya boss de l'air, boss Blanchard Kilombo, patron, boss de l'air, boss moninga ya Dali Moka, patron leader ya Dio, fils à papa. Napesi bino bambote epai bozali. Base wana ekweya te, toujours tozali. E naye kopesa mbote lisusu epai ya mama na ngai, mama Michou Kenzo, Michou Kenzo, Michou Kenzo, napesi yo mbote. Nasimbaka motema mpo eza yo, Michou Kenzo, napesi yo mbote. Donc bafanatiki na ngai nyonso, Devol pa moke, maître de vol, maître de vol, napesi yo mbote epai ozali. Donc napesi mbote na Jonathan Etindo na Londres, eh, Jonathan Etindo, Jonathan Etindo, otali mobali atai boye, ngambe mobali obangi. Donc mobali mpena ye Jonathan Etindo, eh, donc napesi yo mbote à partir ya Londres, eh, Jonathan Etindo, très fort, plus que fort, à partir ya London, eh, epai na bino ezalaka soki masuwa enge eleka boye, pont emati, so masuwa eleki, pont ekiti. Iva Pongo, Iva Pongo, je suis en direct ya Kovodor, hein. Iva Pongo, Iva Pongo, yoyebi kaka, napesi yo mbote mpo ozali. Donc Iva Pongo très forte, hein? Yoyebi système Iva Pongo, mwasa bilobaloba, napesi yo mbote, mwasa bilobaloba, napesi yo mbote. Donc mpona kosukisa, napesi mbote epai ya, donc voilà quoi, bafanatike na ngai nyonso aza en direct awa, Grâce Angeline, mama na Ali à partir à Londres, moninga ya Jonathan. Grâce Angeline, mama na Alia à partir à Londres, moninga ya Jonathan. Donc Tindo, Jonathan Tindo, mobali ngambe quoi. Grâce Alia, mama na Aline, napesi yo mbote pa ozali. Nga naza awa na Kovodor, toondongwana. Donc bino nyonso bolanda Kovodor, parce que Kovodor aza moto malamu, moto moko bien. Mpona kozwa ngai na telefone na ngai, plus 243 89 12 65 094, plus 289 12 65 094. Napesi bino mbote, bafanatike na ngai nyonso bolingaka ngai. Koko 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 koko, ti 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 ti, et à la prochaine.